Karine Mokonzi. Karine Mokonzi, ntenge babenga kaye mama YouTube. En tout cas, ezali ya solo. Boyoka nanu, bino moko audio oy. On a plus Jolicia parce que on a les kaki na canal Jolicia pour na sa penaye. Jolicia, il y a quand même finga fali on ba ba. Ouais, tu comme 14 ans. On a le ba finga fali. Charlie Prince. Que na bien bon atier. Que Jolicia. Tu sais que na Jolicia n'est ce qui a zo benga de elle dit. Je ne sais pas si je suis un ami. Tes amis balayent. Mais tu as dit tes amis balayent. Tu as une mission. Ok, pas trop bien. Alors, on dit que si tu es comme Wapi, quand tu es comme Wapi, comme je suis à côté de toi, je vais te faire place. Avant de dire. On vient à faire une mission. A démarrer Fali Poupa. Pour ne pas dire que tu a démarrer Fali Poupa. Je suis à côté de Bosso. Ah, je sais, moi, mon sou, ah, y a pour notre cas, nous, quand on a talent, quand on a la carte. Faire à on a beau douga, va ton, n'a coûté pas en bosse en brassane. Et qu'on s'embrassane à bise, non, Zan, mais nous, qui n'a même pas Charlie Prince. N'a coûté le Charlie Prince, non, n'a beau douga. T'as un an, n'a beau douga, bant au télémarché de hauteur, n'a 3 minutes. Tout ça, émission de. Vigimanga, qu'on a canne à ma casse pour un nibaye, n'a pas eu. Je suis un peu plus de temps. Au moins, on sait que on va ensemble mais la TV ce qu'on va ça le roi que parce que soit na pas bloqué au Canada bah tu vas les que t'abonner pourtant on va ensemble va mêler ensemble alors on a déploré moi mon qui est à la personne de pour excuser en retard à combo mais j'étais déçu la personne de Nana Boduga la femme légitime il y a Eddie Badia ta oaza directeur il y a marketing il y a orchestre il y a Fali Poupa. Bien sûr, c'est un débat. On a TV à Charlie Prince dans Azo. Tout basso créatif Fali Poupa. Azo déconnecté Fali Poupa. Nana Boduga ayaki y est pas zongi celui Charlie Prince. Azo c'est le Virginie Manganga. Ah, bien sûr. Ah, t'es Nana Boduga. Peut-être qu'elle mobile né. Est-ce qu'on mobile master la rôle? Il y a la société mobile là-haut. Mais j'étais déçu. Déçu Nani. Il y a comment na Charlie Prince a bien acquis Jolicia Saint-Pierre. Tout bien acquis tout ça l'émission à Bengal je ne sais pas yaka yaka zan okiko na fina fali en langage n'est acquis en wana pas je ne sais pas les lots non bah les lots on a 11 heures donc tu ne dois pas nous besoin ma camion thème na monika ke baya yango bana ba tabuzoba eh non is the no fan de la penza wana te na fiso ka baza ba hypocrite ba tuma ko ya buzoba ma kase donc hypocrisie mo bet. Moi, caméraman, je vais mourir. Je vais mourir. Et dérangé tout ce monde qui est bon ça m'a vraiment maillé donc on va combattre le niveau na bangote bango ba kiti ils sont trop bas qu'on les cas niveau au bas internet c'est pas ça là qui et dérangé tout ce temps ça ne sera la photo pour ton manque beauté ba papa ba maman bandeko beauté ba rando na ba randonnet beauté ba toyo balingaka rando na ba oyo balingaka randoté beauté ba jeune garçon na ba jeune fille beauté banamike na ba bébé beauté ba sainte anoirite sainte thérèse sainte ingrid kabongo bandeko en tout cas oyo azwa kombwana amona ki Karine Mokonzi azali mama YouTube aza totalement na raison. Po nani andi makike batu ya yemoko mobutu bazali na batrikaj ya rando bazali ko trike
promotion te me baza ko trike rando pe baza na esengo ya kokutana na mutu oyo apupoli moto na bango po basala ba plan mususu ya sika. En tout cas, nani andimaki yango te. En tout cas, merci nene ya kelokelo. Ndenge oye koyebisa biso oyo eza koleka. Yango wana oyo alingi kolanda video yango malamu ebongi kende epai ya nene ya kelokelo na site na ye Kek TV kuna okomona mwa mamulai na yango ndenge elekaki. Alors, tangu Karine Mokonzi azalaki kosala oyo epesaka biso bilengi batu baboti bilobela baboti maseke tina na explique bino ezate bino moko boyebi yango voire même na bato balingaka Karine Mokonzi bakoma koloba Karine Mokonzi banda tika kofinga atika na ye alongwa na buzoba me Karine Mokonzi azalaki na buzoba te azalaki pe na mafinga te azalaki kaka ko edike batoyo batondaki education ya mulai bandeko foko yeba ata bokondi mangate etali bino kozala bien edike ya trop okokipe kobeba kozala mal edike ya trop okokipe kobonga to kobeba donc tous les deux éducation ya malamu na ya mabe ezo dépendre na yo mutozo yoka pe okopratike yango batu balobaki ke no Karine Mokonzi ndenge asala kaboye akobebisa biso bana alors bomoni Karine Mokonzi a bebisi ata mwana moko te ya nana boduka me mama ye moko a mi bebisi mokili yango en tout cas ezali penza elengi orie bana oyo bazako lobaki Karine Mokonzi ako bebisa bana education nini azopesa na bana bana na bango bakoma na ba telefone er moko bakokota bako beba bapetisi ba musicien na poto bana babongi siko Karine Mokonzi na biloko yo ayenango na equipe na ye national ako bebisa bana en tout cas wanezalaki bilobela sikoyo botala kaka ka ya nana boduka te me bino moko ba oyo bozalaki pe koloba bongo oyo boza ba anonyme alors botala banda Karine Mokonzi asala equipe nationale tina mokola lelo soki bana na bino ba baby te au contraire bino ba mama na ba papa bino nde bokoki kobeba sikoyo ba oyo bazalaki komona ngo netinga na monaka eloko ya kitoko eloko yesengo oyo eleki memi goûte ya vaini alors yango wana ba oyo bazalokolanga bango bakozwa education ya kitoko memi soko zalaki mal éduqué okokoma na education ya kitoko na makambu Karine Mokonzi asala soki bomoni na zako loba bilobela problème ezate tala mutu oyo yebi oyo abandako loba na yoke makambo elekaka babuzoba oyo ezapona kobebisa bana tala soki ye mutu abebi to bana ne mutu babebi alors soki yabandako mona ekobebisa bana donc yende mutu akobeba me bana babebi te po bana batalaka biloko ebele oyo baparangutu bayebi te me bana bayebi ko différencier mabe na malamu yango wana na kanisa oyo tomoni nene ya kelokelo abimiseli biso ezali moko ya babiloko oyo eza kolakisa makasi ya Karine Mokonzi oyo eza kolakisa soki babengaka ye mama YouTube ezalaki mpona kiduka te mpona kisakata pete me ezalaki mutu oyo apesa ye kombo wana ayebaki makambango ndenge kokende yango wana oyo toza komona ezakaka mike me bato oyo ya television bango nyonso bakoya awa na YouTube donc elakisi bato ya television nyonso au moins 90% bakoya epai ya Karine Mokonzi po Karine Mokonzi yende mama YouTube alors bomitungisa te ke o nani oyo ye bomona ke na YouTube o nani oyo boza sir bokomoni na YouTube
Bomi tungisate bakoya malembe malembe makolo ezana nzela azali awa mwana nzambe azali awa mama YouTube makolo ezana nzela donc bazakoya malembe malembe petango bakoya bako goûter biloko Karine Mokonzi atikela bango balia bagouti atabisanza bako goûter yango bako préparer rando ndenge oyo Jolicia na nene ya kelokelo bauti kokanga bango na mutambu oyo yo bachelaki balingaki bachela batu mususu me Charlie Prince akangisi bango na même mutambu abengi batemwe mibale Jolicia Sampu oyo azali maser oyo azali mama pasteur oyo akoki kozala couple ya mai kalambai soki nzamba lingi bien sûr waneza kaka model ngana lobeli mais abengisi pe nene ya kelokelo oyo alingine polémique te pote ayako témoigner kaka oyo biso tolingi koyeba vérité alors soki bako continuer ko triquer rando ponanga soyez les bienvenus ponga eloko nalingaka na kanisa boye biango inutile na explikaka tout le temps rando oh rando rando ezo mapamboli rando ekumisama rando barando boya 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 barando net boya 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 rando etonda na net net eningana oh rando alléluia na sukisi awa botikala malamu ciao. Bonjour fidèle internaute de www.elengiakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Bon te bele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous Zolanda, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a la paix ça on vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Chipekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Chipekiama. Bonjour, on a parlé de la combat, on va laisser vivre vraiment. Ramon Lazana, chef de la Toko, il y a un poste de JPK, il y a un matin, il y a un poste de boss, il y a un arbre à danger. Donc, on va se mettre dans le monde Lazaki. Ya boss na biso JPK ama. Eh, nzambe na ngai. Ba boss bazali, eh. Ba boss bazali. Eh, JPK ama, le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour tu ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na koza ngisa ote donc na koko le katé sana na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss mbote belé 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 partout dans le monde partout où vous êtes partout vos Zolanda Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss wana na pesa on vraiment un pandi. Bonjour à mon boss JP Kiyama. Je salue mon boss Balobi boss de boss Babi JP Kiyama. Bonjour, na bakwalinga ke lengi ya Komba, on va laisser vivre vraiment. Ramon Lazana, chef de chaque topo, il y a pas de soucis JP qui a mata à Ebos, Ebos y a ni à faire danger. Donc on va se mettre dans le monde Lazaki. Bu, ya boss na biso JP qui a ma, eh, nzambe na ngai. Ba boss bazali, eh. Ba boss bazali. Eh, JP Kiyama, le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour, tu ba mbote belé na mo boss JP Kiyama, wana na koza ngisa ote. Donc na koko le katé sana, na pesa mo boss JP Kiyama, boss de boss.